Tell them the truth, oh, the people will hate you. My brother, be careful, 'cause the way you are, you move. Me look around the town, the devil has come down. Alpha and Omega, Biko, release your mighty power. Oh, Chineke me. Bino koki kopesanga conseil nini? Wana biso nazoloba kaka mpo na yo ifale kobenga bajeune nyonso ya village mpe bango mpe bakota na kati ya kosala recherche ya princesse. Naza sûr que bakomona ye. Ntango ke eza kaka problème ya disparition, tosalaka effort nyonso, faut koluka roi na biso koyoka ye te. Biso efale tosala ndeke tobenga nde odeshi, prêtre ya village oyo. Ye nde aya awa aconsulte banzambe ya village na biso, et puis akoyebisa biso wapi oyo princesse azoloba azozala. Tala, ifale toconsulte kaka Dieu. Omoni oyo ye alobi eza vraiment malamu. Ifale kosala recherche, tokosala recherche, toyebi direction te place ya moto azozala. Ifale eloko oyo eza très important, ifale kobenga ezemo aya aconsulte, toyeba place oyo akozala. Nde sikoyo totinda bato bakende koluka na ka oyo udenje ou bien et puis bino bokende kobenga ezemo mpona asala consultation na bokende nini ekosalema. Meseke tolanda, nasali déjà 2 jours. Famille ndenge eza wana, bazomitungisa mpo na nga. Okoki kokende na yo, nakose débrouiller nga moko. Veti tolanda nini ekosalema, ndenge nini yango nga nakoki kokende mpe natika yo moko na kati ya zamba oyo? Ok, nabi tie, tika. Tala, nga nayebi nazalaka mosika te, nakoki kokende na frontière ya Mazi te. Nalobi zonga kaka, nga nakose débrouiller nga moko, na okoma nakoma epai na biso. Oyo nde azwaki ye, aza moto ya royaume mosusu. Nini ekosalema? Alobi nakose débrouiller kaka nga moko mpe na okóma na ndako. Nini ekosalema awa? Tozomona film na biso ndenge ezokende. Bana ya monda te, Trésor Lisungila oyo ya bino. Atango yeso amesana kosepelisa bino partout na bandako na bino na bafilm na ye ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Film na biso eza tellement kitoko, bana ya mokili mobimba. Trésor Lisungila, mwana ya mama Fora, ye aza wana mpona kosepelisa bino. Ada, nini ekosalema? Nini? Papa, yaya aye yo. Ndenge nini yo? Naza malamu. Ndenge nini? Wapi baparent? Nini ekosalema, papa? Mama, nini ekosalema? Tolanda nini ekosalema na sika. Ye aye wana, akomi déjà no sika. Oui papa, ozongi? Oui papa. Mais mpo na nini yango vraiment otie biso mal à l'aise? Bo ozalaki wapi? Naza vraiment désolé, papa. Nazalaki na moninga na nga Ngozi. Nozika. Tala, mpo na nini makambo yango ozokosa? Mpo na nini nga biso tomoni yo te banda oyo eza ya deuxième jour? Mama, tala, ozomitungisa vraiment mpo na ngai. Nayebisaki yo, nayebisi yo déjà place nazalaki. Nouvelle ya malamu eza kaka ete ndenge azongi mpo na makambo baquestion mosusu. Nalobi kota, okende kopema mwa ndambo, mwana na ngai. Merci. Oui, ah, ndeko na ngai, nayebi ke biloko ya kolia ezali. Tala, nyonso ezozala awa. Nini ekosalema, bana ya mokili? Mama na papa basekaki nai. Tolanda, nayebisi oke te, nayebisi oke te, mwana akozonga na ye. Nakomisi vraiment Nzambe o awa. Tozomona kaka film ya biso ezokende, bana ya Kinshasa mpe ya Brazzaville, ya mokili mobimba. Film oyo eza tellement kitoko. Tolanda ndenge ezokende mpe ekosuka ndenge nini. Oyo nani yango lisusu? Ho ho, oh, ndambo kuna naza te. Abandi koyembaka banzembo na bango ya banganga bayembaka, nga nayebi yango te. Okomona kaka nayembi awa. Makambo abandi kosala ekomeli nga koto. Nini ekosalema awa? Ye azoyembaka kaka baincantation kuna, naza te. Mwana princesse ye wana, totaki komona ye na jeune wana auti kozonga kuna. Tomoni bango bazalaki na princesse. Ye princesse alobi ke te, atika ye moko, akozonga, kose débrouiller, parce que ye akatisaka, bango bakatisaka na frontière ya baninga te. Roi na ngai, princesse aza na bomoi. Tolanda nini ekosalema. Bango basepelaki, mais tolanda nini ekosalema. Ye aza moto oyo bazobatela ye epai ya étranger moko boye. Igwe, tala. Yo oza vraiment mutu ya esengo parce que mwana na yo azozala. Sala makasi avant que ekoma trop tard. Kuna naza te akoti monoko ya mboka bana ya mokili mobimba. Ote njinji, ote njinji, nini yango? Est-ce tokoki koloba nini? Étranger nini yango wana aza na mwana na ngai ya mwasi? Yebisanga et puis consulte Nzambe et puis oyebisa ngai nani yango oyo eza ye, aza mobali to mwasi? Ute njinji, eske banzambe ya mabele na biso, eske mwana mobali oyo aza na princesse aza mwana mobali ya ndenge nini? Beka kotuna banzambe balakisa biso ye awa. Ye mpe abandi kosala mbala moko baincantation. Tolanda nini ekosalema kuna. Ye azoyembaka onde njinji kaya okanuma ase. Kuna naza te azoyembaka kaka bana ya mokili mobimba. Banzambe balobeli biso yango te. Tala, nayeka koyebisa bino oyo banzambe balobi. Banzambe balobi aza na bomoi, balobi aza na bomoi. Tala, nalobi tinda baguerrier na kati ya zamba ya koko et puis bakende ko wapi oyo mabele likolo na mabele ekutana, et puis bango bakozonga na princesse awa. Kuna naza te awa ye azosalaka baincantation na 1 seke eza na kote mosusu mabele na mampata ekutana obie. Ye alobi na ye kaka na ndenge ya baparabole. Ye atelemaki, ye wana azotelemaka malembe malembe. Bino moko bozomona nganga asilisi kosala baincantation na ye. Ye wana atelemaki, azobimaka nde bango babimaka na mokongo. Nini ekosalema? Nini yango lisusu enge esala? Bana ya mokili mobimba, Trésor Lisungeli aza wana mpona kosepelisa bino partout na monde entier na bafilme ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Nozika, est-ce tala yo ozalaki na zamba jour wana et puis olingaki oloba eloko moko wana, eloko nini yango vraiment olingi okanisa? Soki nazolinga na comprendre que yo est ce que omoni okutaki na mwana mwasi moko na zamba? Nini ekosalema? Tolanda, yokanga, eloko nini yango vraiment olingi oyebisa ngai? Wapi nde ozalaki? Tala, est ce que ozokanisaki nabombi eloko moko? Oui, obombi eloko, ozoyebisa nga te. Yo wana, tolanda nini ekosalema. Apesaki yaya mwa biloko ka ndenge ezalaka. Bino moko bozomona oyo nani yango lisusu? Bazambi, nakoki osala nini yango lisusu? Ndeti tolanda, nazozela naovanda awa ntingonga nini? Ifali na se débrouiller na kati ya zamba oyo. Yo babisa bake kotika wa oboye, na osala ndenge nini? Vedi oyo nani yango azopelisaka mbeli boye? Bana ya mokili mobimba, keba okutana na yaya oyo te, parce que yaya oyo aza na mission na yo. So osali seki mwana mwasi princesse, hein? Otiki mbuma ya kimia lokola fufu, mpo yaya wana azoluka yo. Princesse oyo, pardon, prince oyo, pardon, reine aza na kanda na yo, azoluka yo na ndenge ya kosakana te. Awa tomonaki reine, ye mpe wana ayaki awa epa moto apesa ye kope mpo aboma princesse. Ye wana, sikoyo tala, est-ce okoyebisa nga te ke oza vraiment moto oyo omoni ete bonjour nano reine na ngai, eza bongo te? Sikoyo nini yango? Yoka nga malamu. Tala, oza na eloko mosusu te na eloko oyo ndenge nayebisa yo. Naza vraiment désolé, reine na ngai. Naluki vraiment bisika nyonso, mais nazomona ye kaka te. Naluki princesse na moninga na ngai, mais nazomona bango kaka te. Nde yango ke nazopelisa mbeli awa na vandi. Tala, est ce que oza sûr? Est ce que okoki kozala na souci na nga vraiment na makambo nyonso oyo ezoleka, makambo nyonso oyo? Soki princesse amonani, mwana wana makambo na ye kobeba. Et puis Ezembo alobi ke te mwana wana aza na bomoi, aza na kati ya zamba. Est ce que yo okontrolaki zamba malamu, reine na ngai? Tala, naosala yango sikoyo sikoyo. Nalobi et puis na ngonga nini? Et puis mikolo ezopusana, ngonga ezopusana. Nani roi aza na recherche ya princesse. Sikoyo yo ozovanda awa, nalobi ke leka na kokende mpe oleka na komona princesse. Nalobi leka na koluka ye mpe omona ye. Et puis soki omoni ye, boma ye mbala moko. Moni na mbala oyo, soki osali so erreur, okozwa nga mabe, erreur na ngai. Nalobi lobi te, lelo. Nalobi oza na solution mosusu te, eza kaka wana. Soki te yo mpe okokota na makambo oyo. Est-ce ozo comprendre nga malamu? Nini ekosalema awa? Reine ayebisi eke kende koluka princesse, parce que kuna na palais royal, roi azotinda déjà bato bakende koluka ye, mpo Ezemo ayaki wana koconsulter banzambe, bayebisi ye déjà ke te, princesse aza en vie. Yango reine, ntango ayoki ye mpe aye awa mbala moko, aye kotia motu oyo apesaki ye mission, aye kotia ye mal à l'aise ke akende koluka kaka princesse. Soki amoni ye, aboma ye mbala moko, mbala aboyi problème. Mozika abombi nini? Ozokende wapi yango? Et puis eloko nini yango obombi na kati wana? Adam, nayebi ke nini yango lisusu? Soki olingi oyeba, oyebi ke soki nazokɔta na zamba, eloko oyo ngai nakɔtaka nango ezaka ya kota. Voilà, est ce que orépondre ngai na deuxième question te? Eloko nini yango ti obombi wana? Tala, nazokende na kati ya bilanga na biso te, nazokende na kati ya zamba mosusu mpo bafuta ngai. Yo oza wana mpona kokende kosalaka misala na babilanga bato mosusu mpo bafuta yo. Adama, ozopose nga baquestion vraiment ebele. Yebisa bapapa soki bazongi. Eza nini yango vraiment, eloko nini amemi boye? Est ce que ndeko na ngai achange boye ndenge nini? Nazokanisaki eza na eloko moko eza wana azobomba yango. Baleki kaka oyo balandela makambo ya bayaya, azolinga kaka yeba yaya alobi nini. Bana ya mokemba, toloba Majeko, tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Nini ekosalema? Majeko awa ye azobengaka Majeko, tolanda film na biso. Ezanga dike manyanyanya, tolanda nini ekosalema. Nani yango aza na kati ya ndako oyo? Ye ayaka awa nini? Nani azobima? Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention, bana ya mokili mobima. Ye azobimaka, azotalaka talaka, bana ya mokili mobima. Veti oyo nani? Tike, eza yo, eza ngai yo. Ozalaki wapi? Tala, eza sujet te ya kolobela yango awa, et puis bato bakoyoka biso na biyaka. Alobi eza sujet ya kolobela place oyo te. Sujet yango eza sujet nini? Tolanda dike. Nini yango ozosala awa? Nini akosalema? Nalobi wapi princesse? Nini ekosalema? Tala, eza vraiment histoire moko ya molai. Dike, tala, naluki ye bisika nyonso, et puis naluki mpe yo bisika nyonso mpona expliquer yo, mais na bandeki komona yo te. Nazobanga, tala, nazobanga. Est ce que ozolobela nga nini yango vraiment? Nake nazotuna yo ne question, princesse aza wapi, hein? Tolanda nini ekosalema awa, tolanda akoloba. Nabi tala eloko elekaki awa, on veut tolanda, bazongisi biso ndenge elekaka. Nzambe na nga, nini ekosalema? Bana ya mokili momi, sikoyo eza ngonga ya komona bakoko na yo oyo bakufa. Nini ekosalema? Tala, nazopesa yo opportunité ya koloba maloba na oyo ya suka. Umoka, tolanda nini ekosalema. Yebisanga eloko nini yango vraiment ozoloba na monoko na yo bo, eh? Nabi moto akoloba ndenge nini? Bimisa ye mouchoir wana. Abi ndenge nini moto ozopose moto question mpo aloba, akoloba ndenge? Nabi boli, pardon vraiment, bandeko na ngai mibali, pardon, boboma nga te. Nabi kanga monoko na yo. Papa na nga aza roi, akopesa bino nyonso bolinga. Tolobi kanga, nalobi kanga monoko na yo, et puis soki olobi lisusu makambo wana lisusu, tokoboma yo mbala moko. Uba zwa soin na ye, nazoya kala te. Pedi ye atikaki ye nde boye. Tolanda nini ekosalema. Nalobi zela, tolanda nini ekosalema awa. Nabikanga monoko, koloba eloko moko te. Soki olobi lisusu liloba moko, nakoboma yo, oyoki? Nini ekosalema? Nabi pardon, est ce que nakoki kosolola ata na yo moke? Ye azolinga kutu ye asolola te. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Ye amonaki nini yango? Uba vedi ye mpe ayaki, nini yango ekomeli ye uba? Vedi tolanda, c'est que le grand chasseur, ye mutu abetaki ye. Vedi abetaki mpe oyo nzete ndenge ezalaki. Na comprendre sikoyo film yango ndenge ezalaki. Bana ya mokili mobimba, Trésor lisungi na ye aza wana mpona kosepelisa bino. Seke boye nde ezalaki. Ye abomaki moko, abetaki ye mondoki, mosusu abetaki ye nzete na mokongo, na nsima ya moto, pardon. Bongo nde elekaki. Et puis motu moko boye nde asauvaki ye, et puis abetaki nga vraiment nzete na nsima ya moto, na perdaki connaissance. Est ce que okoki koyeba ye te? Nayebi ye te, namonaki ye te. Est ce que yo vraiment oyebi ke roi apesi ordre na kati ya palais kuna baluka princesse? Ezemo ayeki koconsulter banzambe, mpe alobi ke te. Bango bamona bamoni ye aza quelque part na kati ya zamba. Edike tolanda nini ekosalema. Edike ndenge nini yango tokoki kosala? Biso toyebi ke problème eza nde ya reine, eza problème na biso te, mais problème wana ekóma ya biso parce que biso mpe tokoti na kati ya makambo yango wana. Ee, nini ekosalema? Ibe oui, roi na ngai, tolanda nini kosalema awa. Tala, naza na posa te ya komona bino ndenge eza awa. Nde na besoin bolukela nga mwana na nga. Mwana nabi bokende, boluka zamba mobimba, bisika nyonso, et puis bomemela nga mwana na ngai. Nabi bozongela nga na mwana na ngai ya mwasi awa. Mama Milelo na Milelo, nalobi kokenda bino nde boke, bozongela nga awa na mwana na ngai ya mwasi, et puis nakofuta bino oyo bokosenga ngai. Soki te, bozonga lisusu awa te. E tala devoir apesi bango: bokende koluka mwana na ngai, princesse na ngai. Soki bomoni ye te, bozonga awa te. En plus, soki bomoni ye, nakopesa bino mbongo mpe nakofuta bino. Tolanda film ndenge ezokende. Bana ya mokili mobimba, Trésor Lisungela wa bino wa ntango iso, ye amesana kosepelisa bino partout na monde entier na bafilms na ye ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Nalobi Maison Sandra, Maison Sandra wana na Kankokolo. Balobi na Maison Sandra, balobi zando na kati ya Kankokolo na Maison Sandra. Bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba, balobi na Maison Sandra wana, koma wana osala makambo nyonso. Nzambe ya bapapa na ngai, nakoki kosala nini yango? Mwana azomilobela kaka ye moko, tozomona jusqu'à ce que nakofanda a mpona zela. Efale nasala effort na se débrouiller nga moko. E nini ekosalema? Nakoki kosala nini yango? Awa ye azoloba kaka baoyo baza mpe kaka na recherche, baza na recherche ya koluka princesse kuna mpe batindi baguerrier baya baluka princesse. Nini ekosalema? Nalobi Maison Sandra, balobi Maison Sandra, balobi bana nyonso, bato nyonso ya Kankokolo, balobi Maison Sandra, zando na kati ya Kankokolo. Koma wana, okozala déçu te na Maison Sandra, quincaillerie ya monene. Biloko nyonso okendaka kosomba yango na Gambela, libanda na zando, na Maison Sandra ezozala. Balobi na Maison Sandra vraiment biloko ya qualité, biloko eza ebele, surtout makambo etali quincaillerie, boutique. Na Maison Sandra nyonso ezozala wana. Koma wana, okozala déçu te epai ya ye moko movie Jano Madema Kulusani. Zwa bambote bisika ozolanda ngai, movie Jano Madema Kulusani, motema ya mama, motema ya mama Sandra Bakoko Lola. Bozwa bambote bisika bozolanda Trésor Lisungila. Maison Sandra, bokoma wana, bato nyonso ya Kankokolo, bokozala déçu te. Kosomba biloko na qualité ya bien, na prix moko ya bien, na Maison Sandra mpe ya ye moko movie Jano Madema Kolosani, motema ya mama Sandra Bakoko Lola. Bozwa bambote na bino bisika bozolanda ngai na bana nyonso. Bozwa bambote ya trop. Trésor Lisungila apesi bino bambote. Tolanda film na biso ndenge ezokende mpe ekosuka ndenge nini. Awa tomoni ka vedi nini ekosalema. Bango baza kaka na recherche, bazolukaluka na bini. Tolanda vedi princesse amonaki bango, akosala nini? Amonaki bango mpe ye azongaki mbangu. Zela, zela, alobi na sentir quelque chose. Enini yango lisusu? Est-ce nayoki eloko moko awa? Tala, zala vraiment, zala vraiment, zala prêt, zala prêt mpo nayoki eloko moko awa. Sikoyo eloko moko nauti osentir yango quelque part. E vedi abi asentir quelque chose. Nini ekosalema? Tolanda film na biso ndenge ezokende mpe ekosuka ndenge nini. Bana ya mokili mobimba, awa bakoko to recherche oyo recherche. Mwana mobali oyo mpe ye ayaki mbangu, abombaki eloko, abandaki kokima mbangu. Ye mpe wana tomoni na kati ya zamba azotambola kaka. Tolanda nini ekosalema. Aye koluka ye, eske akomona ye lisusu? Ah, oyo makambo nini oyo? Nini ekosalema awa na kati ya zamba? Tomona ndenge tozomona ndenge ezokende. Pardon, ye aye mbangu, aye mbangu. Nini yango lisusu? Tala bango kaka, bango kaka. Tala bato oyo bakangaka nga mpo baboma ngai. Nabi yaka, yaka, yaka mbangu. Vedi chance bakutani mpe lisusu. Nzambe na ngai, nini ekosalema? Bakutani mpe lisusu. E koto mpe baguerrier bango wana bazoya kaka malembe malembe, laweli laweli, fito fito, ka ndenge Trésor Lisungila alobaka. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Napesi bambote na ngai epai ya ye moko movie ingénieur John. Balobi ingénieur John oyo ya shop Oxygène, ezwa bambote bisika ozolanda ngai. Moto malamu, moto kitoko, envie na ngai oyo azangisaka leki na ye bamega te. Zwa bambote ya trop. Balobi movie ingénieur John oyo ya shop Oxygène. Nalobi koma na shop Oxygène, okozala déçu te. Balobi zando na kati ya Kankokolo, na shop Oxygène okokota ba crédit en gros et à détail, batelefone, bacable, baboîtier, bacable ya type C, bacable ya Android. Na shop Oxygène okozala déçu te. Tolanda film na biso ndenge ezokende. Awa tomonaki princesse ye wana bazokimaka na ye epai ya mwana mobali oyo. Ah, vedi ye alelaki nini yango lisusu? Nabi nalembi, nakoka kokima mbango ngonga molai te, naza ya kolemba. Nabi pardon, pardon, koloba bongo te, eh? Et puis koloba vraiment bongo te, toza na danger, ezala na kimia. Nakokoka suki kotambola te, nalobi nalembi, eh? Oyebi nalobi ke nalembi. Est-ce olingi tosala nini? Sikoyo tosala ndenge nini, eh? Ok, tolanda. Nalobi tokende mwa moke. Zela, nini ekosalema? Tala, oyebi nga malamu, makolo na ngai ezokoka lisusu te. Nabi vie na yo eza na danger, vie na yo eza na danger, hein? Kosala eloko wana te, luka osala effort tobima awa. Nabi bato bazolanda yo, il faut osala oforce kaka. Nini ekosalema? Ye alobi alembi na ye, akokoka lisusu okima mbango te. Nini ekosalema? Bana ya mokili mobimba, Trésor Lisungila aza wana mpona kosepelisa bino partout na monde entier na bafilm ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Nakosali te kopesa bambote na ngai, bambote na ngai ya trop epai ya bafani nyonso oyo balandaka ngai partout na monde entier. Trésor Lisungila aza wana mpona kosepelisa bino na bafilm ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Awa tomonaki kaka bango wana bazotambolaka malembe malembe, laweli laweli, fito fito, recherche kaka mpona koluka mwana mwasi wana princesse. Bazoluka princesse mpo baéliminer ye. Bango wana bazoya kaka malembe malembe, bino moko bozomona ndenge bazoya. Nini ekosalema na kati ya film na biso? Recherche kaka ya nani? Recherche ezali, bazoluka princesse mpo basala nini? Baboma ye. Bango wana bazoyaka malembe malembe, mosala kaka nde bango bazosala, bazolukaka kaka na kati ya zamba. Bino moko bozomona ndenge film na biso ezokende. Nalobi bambote na ngai ya trop epai ya ye moko, le manager de tout l'état, Virus Mbetenge International, moto moko bien, moto malamu, moto ya kimia, moto asololaka kitoko, le manager Virus Mbetenge. Zwa bambote bisika ozolanda ngai. Talaka yo, moto asololaka bien lokola yo, zwa bambote ya trop bisika ozolanda Trésor Lisungila, moto asonaka na bato te, moto azalaka esengo esengo, gentil na bato nyonso, le manager de tout l'état, Virus Mbetenge, zwa bambote bisika ozolanda ngai. Awa bango bazaka na recherche, bino moko bozomona ndenge bazosalaka recherche na bango koto mpe bagarde ya mokonzi ya bango wana, baguerrier bango mpe batika, balembaki te, batikaki te, bazaka na recherche mpe kote nyonso bazoluka princesse. Baguerrier bazoluka bato oyo reine atindaki bango, bazoluka. Sikoyo ekosuka ndenge nini? Totala banani oyo bakodécouvrir princesse moto ya liboso. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention, bana ya mokili mobimba. Nabosani te kopesa bambote na ngai epai ya ye moko, ma sœur Cornélie na Veme, zwa bambote bisika ozolanda ngai. Ma sœur Cornélie na Veme, zwa bambote bisika ozolanda Trésor Lisungila, apesi yo bambote na babebe nyonso, bazwa bambote. Sœur Cornélie na Veme wana, zwa bambote na yo. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Nini ekosalema awa? Recherche na recherche kaka, recherche na recherche kaka. Kuna bango bazoluka, baguerrier bazoluka, bato nyonso bazoluka. Nabosani te kopesa bambote na ngai epai ya ye moko, movie Fabien Tikaileli. Vedi tolanda nini yango? Mpo na nini yango telemi? Eske olembi te? Te, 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 nga nalembi te. Nalobi nde kaka te, zwa, namemi bilamba oyo mpo na yo, ekoki osepelisa yo. Nusike, tolanda, tala, nalobi ke eske bon, nangaki napesa take, nazala oza na kati ya zamba, oyo oza na bilamba mosusu ya kolata te, yango namemelaki oyo. Nabike okoki ozala na besoin ya kos'échanger. Pardon, nabike nyonso ekozala nango malamu. Bon, nayebi vraiment te, mais nabi zwa yango, oluka esika moko olata. Vedi nini ekosalema? Ye amemelaki elamba, alobi ke oumeli na kati ya zamba na bilamba oyo, bima awa, akende koluka place moko olata. Merci, ye asengaki merci. Nini ekosalema? Est-ce akolata to akolata te? Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention, bana ya mokili mobimba. Trésor Lisungila wa bino wa ntango iso, oyo asepelisaka bino partout na monde te. Na bafilme ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Awa tomonaki kaka ye wana bapesaki elamba ase changer, parce que abi aumeli na o wana, ye balobi achanger elamba mosusu. Vidi ape tomonaki bango baza kaka na recherche ya koluka princesse. Awa bango baza na baza kaka dike tolanda nini kosala. Dike naza ya kolemba na recherche oyo esilaka te. Kala te tozokóma na kati ya zamba ya bademo. Ezaka mpona nalobi tika komizalaka lokola okomizwa lokola mwana mwasi moko ya boye. Nabi pa yo, nabi yo kende na yo, nga nalembi na nga. Naza na besoin ya korappeler yo te ke vie na biso eza na danger. Nabi tokende. Nini ekosalema? Nini zela tolanda nini esalema? Bana ya mokili mobimba, Trésor Lisungeli aza wana mpona esepelisa bino. Nayoki eloko moko, nayoki eloko moko. Oyoki nini yango? Ah, nini ekosalema? Bana ya mokili mobimba, bambote ya trop epai ya bafane nyonso ya Trésor Lisungela. Ada, problème nini? Nazoluka bilamba na nga oyo basombelaki nga kala te awa. Adama, po ndenge nini yango vraiment yo okoki koloba ke bilamba na ezomonana te? Natuni kaka yo mama, parce que yo nde oza mwana mwasi. Namonaki bilamba na yo te. Nalobi kota na kati keluka yango malamu. Oh mama, nabi kende. Alobeli mama na ye ke te, bilamba na ngai nazomona te, est-ce okoki kozwa yango? Mama bi, est-ce ngai okoki kosala nini na bilamba na yo? Mama alobeli ye kota na ndako, kende koluka bilamba na yo malamu. Zoka bilamba wana tomonaki ndeko amemeli ndeko na ye awa, alati yango mpe déjà. Ndeko amemelaki ndeko na ye bilamba oyo. Nini ekosalema awa? Bango wana bazokitaka malembe malembe, laweli laweli, fito fito. Ndeko amemelaki motu oyo bilamba ya ndeko na ye, aye kopesa epi yango alati. Kuna ndeko na ye ya mwasi azoluka bilamba na ye. Nini ekosalema? Tolanda filme na biso avec beaucoup d'attention. Bana ya mokili mobimba, Trésor Lisungila aza wana mpo na kosepelisa bino partout na monde entier na bafilme ne ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Tolanda awa bakomaki wapi yango boye? Bakomaki wapi yango boye? Oyo bakomi na mai. Nakoki komela na bizela. Nini ekosalema? Abi amela mai. Oyo eza mai, oyo eza mai ya mabe. Ngai naza chasseur, ifale komela mai nyonso te. Tala, nalobi pardon, kosala bongo te. Nalinga namela, komela te. Nini ekosalema? Ye bazopekisa eka amela. Namela te mpo na nini? Mutu moko te aza na droit ya komela mai oyo, mpe aza na droit te ya kokatisa mai oyo sans autorisation ya baesprit. Mpo na nini yango oyebi makambo nyonso oyo? Eza question oyo okoki koposer nga te, parce que ngai naza chasseur. Abizala na kimia. Awa bandi kosala nini? Azosambela mpo bango bakatisa mpe bamela mai oyo. Abi motu moko te aza na pouvoir ya kokata. Vedi nini ekosalema? Moto abimelaki. Yebanga ta. Zela zela, zala ta, ozomona te? Nini ekosalema awa? Ye abangaki. Abi kobanga te. Abi ozomona te ke motu ye wana abimeli? Nini ekosalema? Bana ya mokili mobimba, Trésor Lisungela aza wana. Nalobi bokatisa na ngonga oyo. Nalobi yo oloba eke okoki kokatisa te, nazobanga. Nalobi yaka, yaka kokatisa. Déjà tosambeli, kobanga te. Déjà tosambeli, yaka kokatisa. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Alobi ke bango déjà basambeli. Vedi tomonaki bango, bamonaki bango na mosika. Nini ekosalema? Bango bamonaki bango. Nzambe na ngai, bango bamonaki bango. Ye wana azokotaka na mai. Abi mai yango sikoyo kota na lombango. Kuna tomonaki déjà baguerrier wana mosusu oyo batindaki bango. Vedi ye amelaki mai ka ndenge ezalaka. Bino moko bozomona, bana ya mokili mobimba. Kuna bango mpe bazoya. Eske bango bakokatisa mai oyo? Tolanda filme na biso avec beaucoup d'attention. Bango mpe wana bazolakisaka maboko. Nini ekosalema na kati ya filme na biso? Filme oyo eza tellement kitoko, ezokende kaka laweli laweli, fito fito, malembe malembe. Napesi bambote na ngai epai ya ye moko promoteur ya lycée Tikaileli. Zwa bambote ya trop esika ozola na ngai, mon vieux Fabien Tikaileli. Balobi fondation Fabien Tikaileli, bamembre nyonso bozwa bambote na bino. Mon vieux de tout l'état, Fabien Tikaileli, kolo entreprise ya fondation Tikaileli. Tolanda filme na biso ndenge ezokende. Bana ya mokili mobima, Trésor Lisungeli aza wana mpona kosepelisa bino. Bango mpe bakomaki na mai yango. Eske bakomela to bakomela te? Nini ekosalema na kati ya filme na biso awa? Bango wana mpe bakomaki. Tolanda nini ekosalema. Bango wana bakomaki wana. Nini ekosalema, bana ya mokili mobimba? Majeko e tolanda tala eske oyo Reine alobaki eza malamu, aza kaka na bomoi e tala nakanisi malamu ke eza étranger wana ye moto aza na ye, me ndenge nini yango sikoyo tokoki kozala wana soki ezalaki yo te? Zela te Nejeko e tolanda nini kosalema. Tala, biso toza déjà na bagarde mpe déjà baza déjà na permission et puis balobela biso ke tokatisa mai oyo te sans permission, mpo kuna eza zamba ya bawei. Liboso ya kokatisa mai oyo basengaka permission. Soki osengi permission te, okoki komela te. Dike motu na yo eza ya kobeba, okomi liboma to nini? Est-ce yo omoni bato oyo tozoluka bango wana? Me ndenge nini yango lisusu olingi otelemisa biso awa mpo na mai oyo tokoki kokatisa te? Eza nini, Majeko? Nazolobela oyo eza mai ya mabe, mai oyo moto moko te akoki kokatisa yango mpe azongi na bomoi. Soki mai oyo basengaka yango avant ke tokatisa. Dike ozoloba bêtise. Ngai nalobi biso déjà tomoni bato wana, hein? Ngai na biso ozoloba eloko te, nazolanda bango. Soki olingi, yo tikala awa. Vedi ye akotaki na mai. Nzambe na ngai, tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Ye akotaki na mai mpe tomonaki mai mbala moko ebetaki ye. Nzambe na ngai, nini? Vedi mpe ye alimwaki. Majeko, landa lisusu. Bana ya Kinshasa mpe ya Brazzaville, film na biso. What the word of God says in 1 Peter 4 verse 15: Judgment of the Lord will start right there in the house of God. You tell them the truth, oh, the people will hate you. My brother, be careful, 'cause the way you are, you move. Me look around the town, the devil has come down. Alpha and Omega, Biko, release your mighty power. Oh, Chineke me, hey, hey, my heavenly Father. Jai, Jai, Chukwu lekwa me. Ewo, ewo, ọ bụ otu akụwa dị.